donc héritier otana beta azabongo ayebi makambo nyonso oyo manika tosala nyonso de A à 0 ayebi yango de nyonso ndenge manika bana ko finga nyonso asala voilà mais problème na bango c'est que ni lokola musique lelo ekomi na terrain oyo il faut za na batu moka ba bongo oui lelo faut bazala ozala batu ko finga muta ko koso de faut bazala ozala batu parce que manike aza spiritualité Dadi Moula ba français bien na mususu na ni libaya pas aller à ça la communication bien même sur les réseaux sociaux tout libaya ko lobate mais le rôle manike na opéser parce que le sommet le débat qui pas opéser bon ça opéser ngati mais ça différence il y a manike na Francis libaya manike na Dadi Moula la porte-parole et orchestre mais ba manike ba bato ba fou du roi on loba le kuna et beti pas faire alors le beti kuna kake ba fali manika nango sikolo wala musique format nango ya lelo et abatuana donc soka yepa na yo o mato kita obenda ye na moni pe héritier na manike héritier otolo bana biso na mission papa pimbo malengi bato abongo te héritier c'est biso bongo salanga confiance dans milieu du village papa ngalo ba héritier mtaloba yibongo yemoko biso to ndaki bato bafingaka alingi bango pembe na ete alobaki bien c'est ça bien des fois na oloba bien je pèse bien mais yem talobaki mission papa pimbo avec parce que so ba porte parole bazali héritier parole ba porte to tourna libaya bezaka kala pesi bomuna bakina ko jengana oyo bakina sanka mais lelo so talango ezate ba okena bata mafinga ocha apwani sanga konfa nga zo milieu du village papa natanga kala est-ce que lagi bongoti OK ba mission ba leader ba okena ba porte parole confirmé poto mais lelo so le maro ma ba porte parole te mutu bazo kende bato mafinga sali bato ya ba bou héritier azo préparer concert na ye à la scène musicale ce qu'on le bani donc manike na simana ya ko ko dire héritier ta 4000 personnes pour borner ça la plein mais so siko yango na zo lo babo so eza nango bongo te kwa ni ya meme la poto a futele bipo ki poto vidéo vitesse kalamba ya sengi biso pardon na problème ni oyo soit disant beaucoup c'est là yé baloba ya sala yango mais il va moyo ndem da sala il va mieux à ça te ouais ba ko c'est là Vaseline ya mama ikala ezaki ye ezaki ye Vaseline yaki impeccable wana tuka banda ba dana ko mona Martina ona kota te problème ya modèle wana na mona te na yebite peut-être bato musu ba yebi mais ona mona yi wana yango ti te oya Mike eleka ko meka te mbongo ebimi tala mbongo ebimi na nzoto ya Mike na concert na mbongo nyo taba wera ba su ba mbongo po ba ya wana mbongo ebimi ti wera so na yaki bongo asu mbongo bo wera ya mambo fele o chama est-ce que bige man pataka na église de toyoka il mo la vidéo mo wera ke na église man pata pampa oche ba pese mbongo ba chapa za na mbongo mo na iba era to mo bato ba finga bato te na ba TikTok yo mo na bango kuna te na concert mai kala mai ba ju ba mbongo donc to tika makamba ba comparer so comme lika manzambe bato ba po ni ba analyse bele ba lo ba de ko zo ka ba mbongo na bango ti yango monini eto fali bato bakufa ke fali bomi bato ali bato emi moni mission studio bango bato ba fali bomi bato tester fali bomi si bato mona bato basala ba challenge même fali bomi si bato siko ya mai kala mai bato bakufi siko bolo banani taboni bango bolo Martin ne ko eli bato na bakufi non concert mai kala mai muté bomi bato mai kala mai taboni si bango explica ya musicien mukili yango pe bango bazana siko bango bazana monde ni parce que ngasko embuyanga bazana monde ni o makambo ba fali ba faire ba comportement bango pe ka bango ba nango magina Moïse tana Moïse bango nyonso wana ba frère oto bolo ba centre yo to kanga maka bango mibale kwa to lo bane pona bango ba pe bango basalinde événement mais bango nyonso wana ba même comportement papa mais quand tuna ce sont des hypocrites c'est pas bien musique ya bata eza nango ya nzambe même so to yaki 100,000 personnes que bato ba bimi édifier bango wana nzambe ya lokumu mais oh wana eza concurrence pour rien ndeti ngala mona concert monde ka yo ba frère ya ba fali vidéo vitesse noko ya manike na balabala noko ya manike te mais toujours solo la manike za na mwana kwa musicien de mo kanele ko basala ka musique manike asala ta promotion de mwana beta na baba na bona kwa finiana manike sala ngo bon je pense que nzambe ba pesa mutu nyonso te ele msu nzambe ba kita ya manike ya ngo ekoki po apeda bukolo d'ailleurs za sœur na biso era ngo pe ko ya ko zo pe moi opportunité mona pe ba poto po manike pe na internet ya budi pe mingi ba lukise pe mingi donc moi je pense que ba o bazo ça ka ba récompense
o bato ba ofuta bango mais carrière ya moi ane ça na maboko na été neti mani ki moko sa ndeni pona moi non mais ce qui allo dans la important pas faire allo dans la important c'est important pas faire pour à critiquer fali bato ba otala mais so lo bina ba lo lobela ma abanda lo lobela moi ane na ngotala importance na yezo ya po allo sala aye pas héritier à critiquer fali na faire bato batali nde po ba bi héritier pe ba ba héritier pas wana importance ne sala mais so tindiki ka mwana ne ya banda kwa accompagner mwana ne ba mona le kwa mtali boma merci beaucoup amis fidèles internautes merci beaucoup téléspectateurs j'espère qu'en ce moment vous êtes tellement nombreux dans la émission de l'Union pour la famille donc on est sur www.idéologie TV David Wemme Masola Balabala comme d'hab kaka ndenge Sarabino soki bosali toza obligé to fanana Messi Lubantadio analyse Samuta Mabe to loba qu'est-ce qui s'est passé bata balabala bozalaki d'accord na biso tango tozwaki temps ya koanalyser concert ya Pasteur Moïse Mbiye na stade de Martyrs et donc tolobaka na bino ke les jours aussi ke Pasteur Mike Akopeta tozala obligé ya kosala analyse na balabala donc lelo comme d'hab na masola balabala toza bongo na Messi Lubantadio analyse ya Muta Mabe. Ouais, David Wemme balabala toujours malgré bato baomo amo benga de par-ci par-là na omo sala moi absence c'est comme moi to bato ba sala makambo moi mingi menga na omo ya na moi retard en fait na laki na moi mamba ko sala moi ba disponibilité ala mais sikoyo donc à chaque fois la semaine bon je nga 3 fois ou 4 fois même après ça nous bon retour au pays mon grand frère Ben Willy le Gabonais puissance mondiale Ben Willy le Gabonais donc il y a l'équimanisme humanisme mais il y a les kango donc Ben Willy le Gabonais et puis Bodig Mata d'Union européenne c'est quoi Bodig Mata d'Union européenne négo sala ki boy est-ce que ça mabé Bodig Mata négo sala ki boy est-ce que ça mabé et le ballon on parle de Santos guerrier fando mboka umela mutaboja umela na ngone wana mona te Paulo de Santos kuna matata très fort et puissant et puis na pesi mote na FCC Mobimbe puis Alves la poule grande direct de 243 et puis maman Monyokoli maman Monyokoli donc voilà je suis Neymar na pesi mbote voilà na biki lelo na ko choquer bena moi trop pour moni mama batanzambe bat bazo mo banks na bato pe moi trop ezalaka so lingolo balika mama batanzambe ne touchez pas mais on est en toucher ba wana on toucher pour toucher batanzambe lelo il faut ne toucher bon toucher na nenga mabete mais il faut regarder makambo ndenge ezali ko to komona peut-être biso pe bato mususu to roza moi sincère ya koloba en tout cas de trop voilà et après de faire bino biso to là au milieu du village to ça c'est comme ya bato yo azalaka au milieu du village concert ya Pasteur Malamai monsieur le bataille de l'Église Muta Mabe au moins on est bon concert ya frère Mike Alamai Pasteur Mike Alamai concert ya frère Mike Alamai ya boire ya manger c'est-à-dire na kati ya concert ezana ba détails ebele mais ngana lo bele attaque concert attaque artiste ngana ko sala critique attaque artiste et musicien aux analyses ça l'analyse le rôle concert il fallait abeti faire abeti to une analyse ya concert sur les plans yo son ndenge legeli ya Mike Alamai mais siko kombo ya mutabeti kombo ne frère Mike Alamai yango to ekoloba voilà obtenir ngama pasteur wala te kuna ngana okota te déjà frère Mike Alamai la ki biso makasi ke face à plein kolega wera la première des choses donc il concert moi la décision et puis concert ya frère Mike Alamai eko bimalo la rivalité ka ya falina faire nde na yebisa ka na concert ya Moïse Mbiye obango baloba na concert Moïse Mbiye bonzambe ezalaki te ya Mike Alamai pe bonzambe ezalaki te kuna de abake 1-1 kalo mamu nanga ko papa monsieur Bandajo concert à Moïse Mbiye na salle de Martyrs bonzambe ezalaki te tango Moïse Mbiye abeti bango balobi bonzambe eza te na concert yango biso toloba ndenge wana et puis ezalaki pe te na oyo pe ya Mike Alamai pe idem eza nango te na yebisa ko ke Mike Alamai akoluka asala nanga te papa eza kaka berera moninga yo tosala yango lokola neti ba point fort no ndenge afali na faire basalaka babi faire kota osala boye fala asali boye eza kaka même musique pour preuve moi dake Mike Abenani Mike Alamai lokola baloba eke Moïse Mbiye bonzambe eza te e musique yango kutu ya bandede ya bakosambela ntango akota na ntere na simbi fi mobo azosambelela ye yalinga changer de forme nango mais anso eza nango ka ndenge moko deja nga na ozala étonné makambo ya nzambe ezaka mpona koédifie peuple de Dieu eyeki mpe nango nombre te
yango oto lo mo awa ni olobi mai kalamba ya banede ya ko no service banede ya ko cannabis ausala plein olega wera est-ce que na marché batu bayaki po basambela to batu bayaki po mai kalamba ya sala plein olega wera oyebi na oshoke yo na oshoke na batu baotala biso en fait na lingo pesa nga pena tika pena na loba pena makamana tika na loba mamna nga po okata wana na ko kabula ngo mwa bien te mai kalamba azaki déjà na susha oyebisa biso ka osala plein olega ya wera ko mutasala plein na référence ya marché comme le roi wera so Mike Amba a mis face à la collègue pour moi, il est passé à la kipe. Et le quoi, baza ba rival, alinga sala ngo koleka ye. Alors na ko sala ngo koleka ye azana industrie ya munene na sima na ye bato baza na mbongo mingi majab. Majab ana mbongo mingi. Déjà mona ki condition ya concert na condition ya produit pour megate. Impeccable. Wana tuka banda ba na ko mona Martina ona kota de produit ma modèle wana na mona te. Na ebite peut-être bato musu ba yebi mais ona mona yi wana yango ti. Te oya Mike elekaki pour megate. Mbongo ebimi tala. Mbongo ebimi na nzoto ya Mike na concert. Na mbongo nyo taba wera ba suba mbongo po ba ya wana. Mbongo ebimi ti. Wera so na yaki bongo. Azu mbongo bo wera ya mambo fele. O chama. Est-ce que vous avez pas à l'église? De Toyoka. Il y a une vidéo où vous avez l'église à Mampata Pampa. Ok, ah. Pas c'est bon. Moi, j'ai pas un bongo. Mon aïba era. Tu m'as pas finga ba. Tu m'as finga ba. Tu t'es na TikTok. Je m'en ai pas encore na conseil à Mike Kalamba. Bah je vais bongo. Kuna bongo zo pesa ma papa wala majabo dans bongo. Je comprends. Mais si quand tu si qu'on a détail à concert. Concerts sont impeccables. Image qui toko. Et puis son maman qui me t'a yembo yo quand le rose a pemé. Omegate. Podium qui toko, marambutu qui toko. Donc est-ce qu'on a détail c'est qu'on y a des bateaux à couper. Sécurité. Madja bonbon a pesi bateau belé na point ba bon c'est sécurité. So tali bateau ba couper bazo tcha poa na pa porte. Bateau musu ba bloquer moni nde bateau matana ni on a stade musu ba kingo na bangi bloquer wa. Ceux qui placent ces coquilles na kati point ni bolinga ka bat ba pota po bolinga bo sala ka plein tika la ka histoire est-ce que big Mike Kalamba mta bomi bat anengeni o ti anengeni tangu fali concert a fali bat ba kufa ba loba na bomi bat fali kuna to Mike Kalamba to linga to bongisa ngo point na lobi boya to lo na lingala bat ba kufeli wapi na sa de manti Bano les gars na stade marché ekoyi bango ba esipi bango ba kufi. Ko tango ba kufi ba nam ta boyi ba. Ko ani ba interpeller pas ministre de défense. Faut pas y avoir une explication. Sécurité c'est qui bo répondre nini. Ko ani to ba koka ki bo ba teke stop. C'est que sécurité ba policier ba ki muke ou comment? Est-ce que ba mbela ces ala ki nyo so na fo ezana ka ba yo ba benga ba bengi bango sko. Ko ba yo ka ba soki ba justification na bango eza clarité oyo okanga ba okanga ye omutaleki l'état za te faut dire des choses vraies donc totika makambo ba comparer soki komilika manzambe bato ba eponi ba analyste ebele ba oloba te po bazwaka bambongo na bango ti yango monini etango fali bato bakufaki fali abomi bato alie bato moni mission studio bango bato bafali alie bomi bato tested fali abomisi bato mona bato basala ba challenge même fali abomisi bato sikoyo Mike Kalamba bato bakufi sikoyo boloba nani ta bomi bango boloba Martin ne koeli bato na bakufi non concert à Mike Kalamba il monte bomi badon Mike Kalamba il t'a bomi si bango parce que moi je pense que na ba terrain ya baboy ngala so mona makambo eza nango ya nzambe au photo sur la pena clair papa tout ça pena bien tout ça pena mo ba réaliste tout le monde ba sentiment pour ah ezaka so banolo ba bomo na mutu bato ba ko ba sensible tout pour na bato ba lo ba preta na ko lo ba nzambe doki diable ba ba bongo mais ngaba na démarche on est banque sanga ngana yebi que pasteur aza humain so asali mabe to mona mabe parce que azaka sasite ndamo na mababa tout est tant Mike Kalamba basala Vaseline na zawadi mutakale bimaka biso totinda kai mais asenya ngo pardon kasi l'état conseiller asenya pardon na mama mais yemo utasonga la bito silimbisa na vidéo so récemment azobina na répétition na mutune mobo amone ngote ba bloko wana nyoso tasenya na ba pardon katango sengi biso pardon faut na ba détail bo sengi biso pardon kwani bon den na weka David pardon yali kamni faut na na kamni Mike Kalamba ya sengi biso pardon na problème ni oyo soit disant boko sela ye baloba ya sala yango mais il va moyo ndem da sala le kamni ya sate ouais ba ko sela Vaseline ya Mike Kalamba ezaki ye Vaseline ya giye
Tout le monde a ce qu'on a bien, et le banque Sarabino, et le banque Sabino, et le salamabé, ça va terrain autosocoma. On a des Arazawa, depuis pour une banane, la 5 ans, pardon, avec le 5 ans, pardon pour Martin et Tony. Moi, je pense que Batuna Bisso. Hein? Quand c'est 5 ans, et puis pardon, le big, il a dit que battre ce que ça a, les Arabes qui boivent baloba, qui boivent l'imbisanaka. Avec obligation. Papa. Et puis, en tout cas, sincère condoléance, il y a des gens qui perdent des beaucoup fait la montée mais KTT papa moi je pense que ma concert il y a codifié ce qui plaît c'est coquille c'est tout déjà ce que les colonnes c'est tombé on est tombé bon et ça m'a bien papa est-ce que ça m'a bien pour quand va porte ba kota souti ça m'a bien ba kufa boy c'est pas bien on a nini explique à la musicien mokili yango pe bango bazana siko bango bazana monde ni pas est-ce qu'on a ce que mbuyanga bazana monde ni pour makambo ba fali ba faire ba comportement mais on peut quand bango ba nango makina moïse na moïse bango nyonso wana ba frère oto bolo ba centre yo to kanga ba mi balé point to lo ba ne pona bango ba pe ba salinde événement mais bango nyonso wana même comportement papa mais quand tuna ce sont des hypocrites c'est pas bien musique abata ezana ngo ya nzambe même so to yaki 100,000 personnes qui ba to ba bimi édifier bango Pendant Nzambe ya lokumu mais oh wana eza concurrence pour rien ndeti ngala mona comme conseil monde ka tu va ba faire ya ba fali et là mona nga malungane ya na ngote eza na ngote te papa ba ba golo na ba warrior ba ki wana ba spirituel na ba villageois bon yo papa bon frère era ba frère ba era ba tona ba janga yo mona la yi wala ba goza ba frère papa to so la go non ba frère en Christ on ba wana to tika ba vanti so tali ba conseil ngo ezobeta malaki warrior na gigolwa et puis ba tona ba zo appuyer bango donc je pense que ba pesa biso morphologie ya ba conseil na ba on a forme mosusu ba tika we la biso ba hypocrisie pour rien ozo comprendre parce que so les amara manzambe ça n'a rien à voir na ba défi ça n'a rien à voir na ba orgueil ça n'a rien à voir na ba challenge ça sert à rien mara manzambe ko yango et puis nzamba ko linga ba ba ngena ba kufa so to yina pas nzambe pour pas nzambe ya sacré to sola non ndengwa ali nzambe nde ba to ya yine wana nzamba bibana ne ba kufa na ba la même chose à nzambe ya solo faut na humanisme moni ke ba to ba koke ke ko ma risque faut me prévenir voilà on va prévenir tes points est-ce que bateau ba kufi wana ba famille ba ba perte est-ce que bango ba mona ngo bien donc mai kala mai ne bateau ba kufi ya sepel na esi ko ya mona logo esengo pona ye to lo ba bongo en tout cas ndeti nga na la dessus bon na biso te bateau ba ye ba golona ba wa ba tanzambe ni papa to koli na l'église to koli na ba missionnaire na ba bima to za bata ba catholique ko meka te to yemba ba nzambe et puis o mona ka na otalika bateau ne bo vande lo ko ba ba tanzambe nzambe ça dit bah na manière nzambe za la koloba te donc c'est que peut-être to kotaki na kati ba kotaki na kati na lobi na kopanga na ko luka problème na nga biba bilongi ka o ba no mona wana ko pa ke o ya bango yeyo peut-être ko ba bilongi wana o ma bilongi mo temi liboso mona o mutaki na conseil afali yeyo o golo o mutasaka ba video afinga ba tout n'importe quoi frère n'importe quoi vous comprenez donc lelo ezana mo hypocrisie moko boy pa batu na biso o bazo se prétendre batanzambe to lobi te batanzambe bazatiti nzamba zali et puis il existe asala rapé so to lobi ke nzamba asala raté wato comme ba ignorant mais nzete ba yemba ngo kana mbuma nango ndeko na ngai nzete en tout cas ba yemba ngo kana mbuma nango pa yemba ngo na mbuma nango il y a des choses na ba biloko musa mitem ko tala batu na biso ba se contenter ba homme de Dieu wana o tala gete même batakala banzambe o ndeti yete on est yété et le ballon match à Mardoché qui tient comme une match à Mardoché 5 doit nous lobby na yo pas si le après ça va pembote et puis petit la gloire tungu au monsieur ce combat l'angile te peut-être ce combat le lobby peut-être ce combat angili contre batumo équipe moto beta ina bango donc les gars qui bien donc la pêche batuno to beta na bango ba mote vient na zing na pêche moto via lino l'homme à barbe blanc vient dans lino voilà yo mo yebi wa parler donc toi qui on est salé biso bien na mona pe bande belé ba match belanji na mona mo kala to ba la vie de cœur na bino donc voilà et puis je pense que makambo to lo ba biso mo to za sincère papa biloko to lo ba to za sincère biso to po to lo ba mo to dia ba mbonga ba douter donc mona ba era ba koleka na ba télévision ba koleka mona ba koleka ba bongsa lisolo mais ya Moïse Mbi aloba mabe mais awera o Mike olukela ba forme non je pense que ba to lelo ba koti hypocrisie pour na mbongo ba somba bango facilement quand on repère opinion mutu na mutu mais oh ngata ke réaliste attaque muto botika ne bosa la confiance concert ya Mike Kalambai net na concert Moïse Mbiye bonzambe na kati ezaki
eza ndenge mona concert a fali ndenge mona concert a fait. Merci beaucoup à toi Jogolo Manissa. Oh Josh Lomanissa, latéral efficace. Josh Lomanissa, mon jeune frère, on est ensemble. International. Josh Lomanissa. Josh Lomanissa. On s'appelle ça pour on s'appelle ça biso na niveau nyonso. Donc on s'appelle ça biso ka ratiko et pour ça la bien Chogo Mbokani. Mogalia. Nelson Maleki. Donc pour ça la razala na da bio mais pour ça la bien Bayi Bebo. Wana na pa plata tanda Bayi Bebo. Sola kina yo kota masola balabala yebi ça Aimé Bebo. Sakaloso. Sakaloso kada ko da musique balta. Sakaloso ko da vidéo web. Aimé Bebo. Sakaloso. Beaucoup de masola balabala et ko ça la bien. Mais sur le banza yo ananisha mutama par rapport à la actualité. Tofandi boye ngesingana na masola balabala de moi trop comportement banisien souvent oloba mo mingi awa batu bazanga pembe na banisien bazanga ba modèle et non oloba ba misien bazanga ba modèle et ba bongo batu bazolo bela na ngo matu yo monyongo ne ba utu ba vidéo uti musika petit na ngai jogo Enoch Mangindula to moto na kabushkop boye latéral à kabushkop comme on est Enoch Mangindula. Merci beaucoup na merci beaucoup na geste mon petit puis na moni pe président déjà tindelenga vidéo mani kena président na bima salanga Jonathan Kouzou Jonathan Kouzou garçon Paris garçon Portugal à Sami Sango et puis à comme Sango pote égal à Jonathan Kouzou ma salanga na pêche mbote en direct de Portugal voilà donc on a ça dans ba vidéo yaki récemment bon dès qu'on a ebisaka yo et ça là ba misende ni mutu mo afini mama muninga una me yo bokangi ne photo obiso toza babantu mama muninga a mama no papa muninga a papa no bongo ebi so peneza ka bongo so akwa mindelede. Alors moi je pense que bateau lelo na moni pe héritier na manike héritier auto lo bana biso na mission papa pimbo malengi bato bongo te héritier c'est biso bongo salanga confiance dans milieu du village papa na lo mama héritier mtaloba yi bongo ye moko biso to ndaki bato bafingaka allez ba pembe na été aloba bien c'est ça bien les phrases na aloba bien je pèse bien mais yem ta loba mission papa pembo avec alingi bato wana te mais ngana yebisa we loko moi chaque fois ba mission bango nyonso baza idem olanda no hypocrisie basala wana te même biso to vandi am koto ko bano kumisa pena fali makaso mona ba benga biso bano finga faire o mona ko bano finga fali bata faire ba be lokwa to ko milieu du village yango moto jara na mo ba difficulté miki ongola lingara alinga mutu azo finga lelo makambo bato baso se plana ngo za banjir banino mona ba bendi opo mona pe mutu pe vine pe changer na seconde pas finga bato pas critiquer bato mais biso au moins to za sincère to na mo ba difficulté chance to na ba Paulo dos Santos to na ba boss Alain Visor président ba warrior na Angola ozo ba chance to na voilà siko eko sala ke manike déjà ayeba ki ke héritier akenaye visa manika kende les ana ngo ya fali manika na visa 3 ans. Mais bien de manière aux gens. J'espère que ceux qui héritiers vraiment a besoin de quitter un assa ne route ensemble. Voilà. Parce que tout le monde est bon baké. Voilà, on va ça route ensemble. Donc ça a besoin. Donc on a hérité le bagage na télévision, ça a na encore PC leng. À cause de biso. À cause de biso. Ba kosa aka biso héritier ka te bango nyoso o mona. Mais tout le monde a mona bana ke kiningo afinga ki faire lobi akomi pana ya zi. Ité akanda uta pa fala critiquer faire lobi bazuye. Siko kati ba mona kati mona téléphone na biso neza bona oyanga na eza ne mona afali na fe ba téléphone na biso obi poani o mona to lexa téléphone boy babilo nyonso bakata na ba page ba tshaka nyonso ndenge nyonso fe ndenge na mona ngo fe pa mona fali pa mona ngo bango nyonso do ba ko mise uta ko sa ko to la tala makambo de lokuta na téléphone na kofi nyonso lega amwa mage nani afinginga merveille ramba critiquer nga yoba fallait mon ne yoba fini amona na téléphone eleka papa otuza na téléphone ba congolais to sa mamba ba congolais papa jo ekataka même lien aux abonnés te même mutu moya ya abonné so ka publier et ko kuta téléphone a faire ko leka ya fali ni invité donc invité otana bela za bongo ayebi makambo nyonso oyo manika to sala nyonso de A à 0 ayebi yango de nyonso ndenge manika bana ko finga nyonso asana voilà mais problème na bango c'est ko ni lokola musique lelo comme na terrain oyo il faut ça na batu moka ba bongo oui lelo faut bazala ozala batu ko finga muta ko koso de faut zala ozala batu parce que manike aza spiritualité
spectacle c'est vrai bazali même en Angola puis ba Valvege ba tinanga Samira Meka ba spectacle maintenant ba spectacle ba Cantor Moindo ba yo ba spectacle avec na Mandela Weston vous avez voilà on va même ba spectacle ba Xavier Lopez dit en moka na peso ko voilà vous avez ba spectacle ba so que na 14 orchestre héritier au moins ma Dadi Moulaza alors ba français bien Dadi Moula ba français bien na mususu na ni Libaya pas aller à ça la communication bien même sur les réseaux sociaux tout Libaya koloba te mais le rôle mannequin na pesé c'est le rôle sommet le débat qui pas pesé bon ça doit peser ngati mais ça différence il y a mannequin na Francis Libaya mannequin na Dadi Moula la porte-parole et orchestre mais ba mannequin ba bateau ba fou du roi on lo ba le on kuna et beti pas faire alors le beti kuna kake ba fali manika nango sikolo wala musique format nango ya lelo et abatuana donc soka yepa na yo o mato kita obenda ye ozo man donc tu ba samla papa yo ga ti pena to mona na mama ke Joël Chado finga ba yo di fala sepelade to ke bena bien to ke bena pembe yo di fala sepelade tant musaki ni wa finga fali abenge pedio va di faire sepelade allez là au fort au goût Zomba, donc je pense que héritier dans un concert, elle dit que manika la soldat, manika bunda. Zomba, on va maniquer dans internet, va vendre. So le lobby pas dans moi bateau peut bandimeli. Avant même dans le solo moi il y a le couteau moi peke bien. Donc héritier a dit ça soka qui alingane bango, a tu ko le baso ka lingi bateau là ti. Mon ami ka linga bango pour na maniquer. Héritier a zo préparer concert na ye à la scène musicale. Congo le bani. Donc maniquer na simanaya ko ko héritier ta 4000 personnes. Pour voir ça la plaine. Mais ce que y a dans le babo, ce que ça dans bon côté. Pour ni a même la poto à foutre les biens pour qui poto. Parce que tout le monde même ba era awa, même ba golo belé ba era ba ça y l'autre mais ba faire ba pesa bon pour ba ça promotion. Donc c'est qui ba pesa ka. Na format musique à lelo David Batono zo mona on a ba mal nécessaire. Ba ça misala makasi. Au moni ba Dadi Moula ba ça ba ça ba ki Roger Ngandou, c'est déjà vie. Et salama dande ti moi mingi. On comprend. Et au tout que c'est moi ça va porter parole na Kalapé Zalaka ba King Tequila on va ya ka izala bongo mais le lo ekomi na bateau on va porter parole mais porter parole mais n'est pas faire la porter parole te ma même mouche qui ndingu na poto même l'été akana na poto est-ce que ça la pas na donc selon Messi na analyse muta mabe eza que na ministre ba mise ba mo procéder mutu mo ka finga bato ba internet to ma finga neti ba biso boye ke na changer couleur na l'amour il on a bani ko démarrer bato ça va ba bani to faire mais so qui te remet là au fin non ça na remis ko démarrer bato peno beta ba tiri ta yeba ke yo ko poto liboso porter parole au caisse so finga bien mais je expliquer yo que mettez au monde en ngoti na zo spécial exemple moi c'est facile faire un porter parole akenda poto te oyebi ya wana porter parole ale bo c'est comme na et comme le te mususu comme le soki na bo c'est comme na le gato boya na bo c'est comme ni na pe miso mona kina et pas ya nani noli nani nondi premier na peso mbote na Kinshasa nous miso na mona muta faire porter parole faire ba ibe na bo c'est comme na akenda poto te mais ba ça l'effort qui ndingwa kende ba ça l'effort li te akanda kende ozo ba ça l'effort Virginie manga kende ozo ba ibe ke bango o ba loba ke komaka ibe ta bordir de to lobaka. Donc, les musique na format, on va tout le monde va savoir qui le relève va porter parole. Moi, je pense. Parce que si on va porter parole, bazali héritier parole, va porter parole, tout na libaya. Les arabes kalapé si mon bakina rojinga. Ou bakina sanka. Mais les lots total en exact, ba ok na bata mafinga. Ah. Mocha apwani sanga comme ça. Nga zo milieu du village papa. Natanga kala. Est-ce que là il bon aussi? OK. Ba mise ba l'idée ba ok na ba porter parole confirmé poto. Mais les lots le maro ma ba porter parole te mutu bazo kende bato mafinga sali bato ya ba bou. So boya yé oyé to yé le bala c'est le scrap. On comprend? Donc voilà, donc moi je pense que ceux qui peut hériter la mutuelle moni peut que normalement qui pas reporter plus yanga même yé. Voyez bien pourquoi même hériter ça zo baté. Donc je pense que la mutuelle comprendre que nous le pe ba mani qui peut passer bato a. Et go ça ba bébé li solango pe go ça bote to vendre liam. Donc ba maniquer ko ça pe mo li solo mo pe boy pe ba tirer pe mo attention ça pe et que ne peut bien toujours ya maniquer na balabala dobo ya maniquer te mais toujours solo là maniquer za na mwana kwa za musicien de mo balé ko ba sala kabiti maniquer asala ta promotion de mwana pe kana baba na bona kwa finiana
manika sala bon je pense que nzambe va pesa moto nyonso te ale msu nzambe ba ki taya manike yango ekoki po apeda bokolo d'ailleurs za sere na biso era ngo pe ko ya ko zo pe moi opportunité mona pe ba poto et pour manike pe internet ça boundi pe mingi ba lukise pe mingi donc moi je pense que ba o ba zo ça ka ba récompense o ba ba ofuta bango mais carrière ya moi neza na maboko na été neti manike ye moko sa ndeni pona moi non mais ce qui alo dans la important pas faire alo dans la important c'est important pas faire pour à critiquer fali ba to ba otala mais so lo bina ba lo lobela abana lo lobela moi na ngo tala importance na yezo ya po alo sala aye pas héritier ko critiquer fali na faire ba to ba tali nde po ba bi ke héritier pe ba ba héritier pas voilà na importance ne sala mais so tindiki ka moi na ya banda ko accompagner moi na ne a mona lo kwa mtali boma o a lo bani na ngo bona moi na ye a ko mi se po moi na sali ni amani ke bayaka da pa muto sa sala ki muto sa komi abundi akomi ko ya komi ne ya ye abani ko chaki jalelo na ye mais so pese mutu yende so akomi sa mutu ngo mutu ba no ndeni na forma ni daye mo biye ba zo sombele musique esenga mbongo bongo mani ke mso ko swata lo instrument kazana ouais mde ya wana donc ba musicien ba bato yo ba biso banga mutu milieu du village na yebisa ko saka bango confiance te te modèle kuna musique ko mwa zata modèle te modèle la passe na loba na yo ba modèle net papa lutumba to kufa la modèle modèle ya passe frère na ba tembele loko ba mona ngona loba ba je modèle ya passe modèle na zo ko za conflictualité to bi ke munoso na faire ko za pe muto ayo kana kate mais ko ya ngo pe na balati bate ba ba ka ba ni pe na ba musu pe ba ndoko simba te mais jamais moi pas lutumba na TV lem su pas rendre compte na we ka to rendre compte mo bena jamais ça doit mona ki sagesse mo bo mona ke o c'est modèle ozo komba siko so tena ba musique yango pe lelo belé ba fi be to tika na bango basaka na ba bêtise ka ndenge mo kana ba petit na bango ale ete ba poto donc ba modèle mais baza ba icône na sala ki o fa sala za légende ba légende baza pona mona bi ba légende zo susciter pe ba polémique ya ba bazo ba légende te légende te voilà ba pe bengenga trop tale misote ba moni lobi ba nsu ba lobi ko na biyamba ya ba ba te ke chaîne ni la commercial analyse de to sara na ngai ba bazo tenir yo rigueur parce que ba passe en saison ngela nga voilà na pona ko za la sincère ba légende ça na acheter mabanga pe bato bazo réclamer moi trop moi fier na nga fierté sauf que il faut comprendre le moko et le exemple na bien important pour na betela mo c'était faut comprendre le moko moni musala onde to bandaki yango ne bandelisa ka pe na bandenge na ngo pe bandaki mais à un certain moment peut-être niveau pe komeli pe lelo pe to kompe moi solliciter bato pe ba ya moi chiko ba kota pe moi trop ozo comprendre mais bato wana po fele to za na bango ka berger po to bandaki pe na bango nde to lo ba la famille sacrée donc on m'appelle à niveau élevé au tali pe na sima donc tant tout ça là ka moi mo yo ki libanga no te ko mona ngo te neti na ko mo boka bato misu pon bato ko mo za lelo ba problème moi to kutana bato aya to bige bato ba mo pesa ba mbongo mais kwa kite non je pense que tout ça là est fort tout ça là lelo ko zilo pe ba mais bato ne ba privilégié mingi et ça na moi bato ba zo pesa po to ya ka bo ezo senga en tout cas ba puyi ezo senga faut moi quelque chose siko na bato no mona fwa kumputu zigila kumputu ka kuizako mutu na ngai Mangela yazaka ya famille ala sous côté donc il y a deux formes alors ça mabanga na ndenga famille na ndenge pesu ya soutien ya ndeko na eko ye pena la mutu azo soutenir nga makasi en tout cas Mangela 0-0 est à partir États-Unis boka John Biden na pesu mbote mutu na ngapi mama Karine Makela na ojaenda mama na Imer na Prekane de la part de Mangela fois kumputu zikila kumputu en tout cas itoko to puis na pesu mbote na Paris na Folvimbala déclarat planétaire comme on est Folvimbala déclarat planétaire maire déclarat d'Afrique centrale comme on est Folvimbala yambala na pesi mbote place aller donc na biki kalate to za no ensemble et puis na pesi mbote na mère Abalifanto Thérèse Ndaya maman na Laurina maman na la garde du cœur la confiance là où repose la confiance de monsieur Lubanza de wala maman na bana donc kosimba te ko megate Thérèse Ndaya et puis na pesi mutu na ngai Tarsis Bambela na tuga na pesi mbote et puis na pesi mbote belé na yu arena Sylvain Lumbala Sylvain Lumila yu arena Sylvain Lumbila na bitina na bwaki yobo et puis DJ Stuga siko mona DJ Champagne siko na kibokolo mona DJ Gloire siko mona Kitu Travel Patrick Kimondo après on mona siko yo le bon retour au pays Pistis Mabaya 30/30 lauréat Pistis Mabaya en tout cas droit au cœur et puis Patrick Lorenzine na lufu wana so zaka na lufu tuni Patrick Lorenzine o mona wana et puis na pesi mbote be na petit na Gloire Tungu Gloire Tungu code ya famille wana leki yaya apesa nga ve nikolo fo apesa nga comme mobo mais comme moi ya Gloire Tungu leki yaya donc on est ensemble et puis na pesi les boss mvwandwa mboka les boss Andelema
ah liboso sima liboso sima na sima mai liboso andele mamonvie yo zaka ya ntima ya palais et puis na pesi mbote belé na yoga shiki nganga bilamba fe na kani mombela et na kani mombela et puis Hervé Katangala mobali ya Fani Lumbu kipe mongo lumpala yebisa Benite ka les anniversaire na ye joyeux anniversaire Benite ka que du bonheur rien que du bonheur on a motema ya kipe mongo l'international yes quoi kana États-Unis na Canada barawana donc ba tout bamboka na bango Benite ka que du bonheur donc on est ensemble et puis Philippe Tamboeko il petit palais 2 fois par an yo kana ntima soda ya tongo na ebitine et puis na suki na Folvimbala et puis na suki na venanga de Neri Kabelo Branco fait moi mandé fois pembe yara warrior à Paris na pêche on est ensemble et puis l'une n'enseigne le Montréal R4 ah bah tout bon la problème Kabelo l'une n'enseigne le Montréal à zawana on va solution na bino donc et puis na pêche chouchou plein la beauté Hollywood chouchou plein c'est quoi moni chouchou plein chef du cartel au monde à sikoyo Tonton Mayo l'homme qui contrôle la ville à vivre oncle national après au monde à sikoyo j'ai la lignette ya balabala junior automatique et puis petit la Samir Ameka la pêche au moté ya palais merci beaucoup na geste donc voilà la famille est sacrée pour na reçu qui ça parle de Santos guerrier Vandambo Kakuna Matata la promesse est une idée tu soko lobby rataraté so abeti le bon on a mis ça mabe a promettre un peu yekutu wale rataraté ya na nzoto batu mwindu na kati nela mundele parle de Santos guerrier puis au monde asko Ben Willy le Gabonais la puissance mondiale ah mon vieux et puis na pesi moté na Union européenne Union angolais Dodeki Matadi asangi sango en tout cas coup de chapeau et puis na pesi Farel mille esprit na pesi petit nanga Patricio ah Patricio ah donc directeur Patricio ya ntima ya palais na pesi moté donc tous ensemble la famille sacrée Pata mabanga plus 244 938 754 donc on a besoin de cœur et puis mutu nanga Batista ah Batista tokana na ok la promesse est une dette ya libanga yango na futi yango Batista mutu nanga na suki na yo wana palais so mona mona sko fils Kutuma do et puis mona Jojo Hidalgo na point kuna na point anniversaire à toi donc Kassila moi c'est appelle mais joyeux anniversaire à toi longévité prospérité ndamba pesolo ni côté manao joyeux anniversaire parabéns bravo c'est donc Kassila prospérité Baïbou Bebo Baïbou Bebo na kata miki na Baïbou Bebo de la part de Platanzanza Baïbou Bebo Platanzanza mutu na biso webi Platanzanza ah Platanzanza est-ce que ba né mon international Vicky Bombassa ordre national na Brésil na pêche moté yemoka mbogo yo kitoko Aimé Bebo saki ya loso Aimé Bebo saki ya loso donc abo sangana pena famille Bebo bino nyonso okota masola balabala et pour ça la bien Joyce Lomanisa international kwa moka cadeau c'est que la on se fait ça biso na ma ballon ozo sepelisa pe biso na ba geste wana Lomanisa kota masola balabala et pour ça la pena bien Mbokani Mbokani Nelson kwa mboka kota masola balabala et pour ça la bien Jojo Hidalgo boni basango ya agent GS donc ça on a pour ça qu'on voyager beaucoup ta rapena kuna beaucoup contacter Jojo Hidalgo na GS Boroza la décidé Bonakiala Stade Mayor kuna yekutu kuna tikuna te yeka sende ya bango Bonakiala oche Bonakiala Stade Mayor salute yekutu kuna tikuna para bango te yaye Bonakiala merci beaucoup Bonakiala yekutu akapala ye en tout cas ça parmi bato ba soutenir biso oza masola balabala toloba kaka auto moni faut commenter pour partager kala minute masola balabala donc annoncer mais on a ça avec vous ciao